Mama, toza na quartier nini? Toza na Kikini. Wa makasi. Toza na Kikini. Problème nini oyo ekomeli oyo na kati ya ndako? Tomoni porte ya ndako babuki. Likambo nini oyo ekomelaki oyo? Toyebi eloko te papa. Lere bato wana bayaki, biso tozalaki ya kolamuka, tozosala kisi. Bato yango bazalaki banani? Bazalaki bamiyibi. Bamiyibi baye batoke mbala moko. Mama, boza na mwana mobali? Biso tolobi mwana mobali awa aza te. Direct bazalaki na fenetre, baleki kaka na porte, babeti marteau mbala moko, basala nini, bakoti. Lere bakoti na ndako na marteau na bango, babukilaki, avandi nango, alobi soki bomeki koloba tokoboma bino. Bazalaki combien personne omonaki? Bakotaki mibale, moko atelemi na porte, moko nde ye wana azwaki bilamba, moko atelemi na libanda na balabala. Sikoyo lere akoti, atuni bopia mbongo, mbongo eza te, bino boliaka ndenge nini? Nga alobi biso toliaka, nga nakendaka bilanga, mbongo eza te, mikolo nazokende te. Lere amoni mali mbala moko, ale abuki mali, babandi ozwa bilamba, acharge, acharge, acharge. Alobi oyo akoloba, moninga na ye oyo azalaki na porte alobi soki moko afongoli koloba tozotuba mbeli, tobangi. Ntango bakotaki, bazalaki na bainstrument na maboko? Bazalaki nango. Yango bazalaki kobangisela biso. Biso moye toganga eza te. Lere bakoti, bacharge bilamba na bango mbala moko. Ale lere moninga na ye oyo azalaki libanda abengi Shakoji, Shakoji, bima tokekutana na bakonzi. Ye atomboli liboka ya bilamba, asali nini, abimi, akei, akimi mbangu boye, akei. Lere tobeleli wana, bato baye trop tard, baluki bango, bamoni bango te. Papa, mbote. Ah, mbote papa. Réaction no, okobakisa nini na makambo oyo ti okomela bino na kati ya ndako wana? Bon, napesi na remercie mpo na la police na biso ya Kikimi ya Ebaza, yosala mosala elongo na capitaine na biso na basécurité ne nsima wana boye. Bon, mama oyo bakoteli, mama na ngai, bato wana baye, bakoti, babuki, babimi, bazwi biloko, babimi, bakei. Mais eloko ngai na kosenga na leta, leta kasa mosala na ye, donc justice pene elanda bango ti suka. Donc maloba ya bakisi, en tout cas leta alukela biso solution. Tokoma kozanga, tokoma kozanga kimia likolo ya awa mpenza. Tokoma 18 heures, tokangami na ndako, tolembi. Moto akolanda liputa ne boye, baye kolanda, babeti kongoko na bamachete na baarme. Tolembi papa na ngai. Mama osala eloko te, bayeka mbala moko, bakoteli mama mpo na mo elamba alataka, mama sango atekaka, baye kobuka porte, moye baye kokota, moye tolala eza te. Leta alukela biso solution papa, talukela biso solution. Ozoloka tozali kina, bakuna baleki trop trop, ozoloka baveve biso, baveve bazoki kokola biso ndako, kozala ndeni toza na bana mibali te, bazolala na ndako. Biso bamama, bana mibali baza te, bamilibi papa. Bozosengaka sécurité ya makasi na quartier na bino? Na ndenge kaka papa, likambo te, baza te, bana bozala te, bazoya kaka papa na baporte kuku, na porte kuku, courant kokata papa, bazokata na courant. Bino bosala ndenge bave, tozange bamibali, bamibali bakufa papa. Sécurité makasi ezala na mboka na biso po nde toza awa, tolala kimia te. Oyo nde tozala, bamiyibi baoya, soki bayibi, bakati na basinga courant, so bakati basinga courant, ale baye basala événement na bango. Tosenga mpenza to opération Likofi ezonga mpo toyokoka te. Sécurité makasi. Ngai mpe naza victime parmi bavol oyo babandaki epai na ngai na buka 1 99. Tolingi tomona lisusu moyibi oyo na quartier na biso te. Leta, sala devoir na yo lokola biso topesi yango na maboko na yo. Soki biso tozali te, yo mpe oza te. Alors lokola biso toconfie mission wana, bamonana lisusu na miso na biso te, mpo ntango azoya azodonwa, lokumu na yo leta ezokita. Naza na mingi ya koloba te, nasukisi kaka wana.